Bangulu ya fali bakomi komata déjà na poto na France. Bangulu ya fali. Tomona ki déjà na première délégation ya ba arena année passée. Bangulu bazalaki ebele ba Jael ba Soki Kofax ba bazay ebele ebele kombo kutu ebe ya batu misu na yebite ba kendeki na délégation ya fali ba tikali baza ba musicienté baza pe ba banani ba elokote. Deuxième lot, il y a Bangulu, il y a Fali, Poupa, ça commence toujours, sont en train de partir en Europe. Tout ça, c'est qu'on a Montana, Baza, Baza, Koya, Baza, et Bélé. Et l'autre, tout ça, il y a Baté, Baza, comme Manini. Parce que, Oza, chanteur était, Ozo, y a Napoto. Ndenga toyo kaka, Eza, na basi, Mesous, Bamela, Kaba, moi, Babilo, Konanda, Nanalibum, Bazo, Memango, Napoto. Miba, l'ipe, Basala, Kango, Ndenga, Tozo, yo kaka, Ndenga, Basala. Mais ton nom n'a pas mon nom. Mais est-ce que tu as fallu à ça comme ma bango avec objectif et nini? Et l'autre, tu as fallu. Papa Wemba a kota prison na makambu oyo. Et zoa qui est temps pour ba dénoncer yé. Et zoa qui t'a parce que mon nom est là. Koma. Nani musicien, nani musicien. Tout le monde vient à bisopé, ya Josar, nyo kalongo. Et simba yepe, et zoa payé. Makambu oyo kaka. Bazaka ezala bangote. Baza ebele. Baza ebele. Sika lelo, ce n'est pas parce que Fali azo jouir na ba avantage ya Madame Catherine nde gouvernement ekolande la kayangote. On ne sait pas mukoloni ni gouvernement eko change. Mais nenge makambu za kotambula. Ba suspicion ezo koma ebele. Ba suspicion ezo mata, ezo mata, ezo mata. Ba tu bazo comprendre te. Batu bazo comprendre pourquoi batu ya immigration ba komi ko s'interroger depuis que pétition e bimaki batu ya gouvernement ba komi ko s'interroger pona batu o baza ko katisa na Europe na compte ya fali ipupa batu ya immigration ba komi ko mituna est-ce que bangonyo su baza ba chanteur est-ce que bangonyo su baza batu ya F victime et puis soki baza ko kende est-ce que bazo zongaka depuis pétition e bimaki Lelo fali azalaka lisusu biente akoma likolo likolo azoye bate mukolo nini bako chaye loboko. Ezana batu oyo tamusu fali ayebite bako zalaka na poto wana. Bazako solola na gouvernement. Bako kende kola kisapenda kuna ye bako ye famye na ye efandaka awa. Bana na ye bangoyo. Me ye moko ayebike afandaka na hotel azalaka na ndakute. Ako ye bate ke nini ezo lekana si. Paske mikolo yo tokoma na ba undercover ya ebele ebele. Ba police on a ya secret police secret ba koma ebele na monde lelo bozo sala mabamba ba every tozo pe kisabino te tozo kaka avertir ba makamboza ko sala iza nango bien soit boza ko lia mbongo ya batu baza ko pesa bino mbongo bo pesi bango ba visa est-ce que lobby to après lobby eko komela yo ngambote fali lobby to lobby kuna eko komela yo problème était parce que Ndenga makamboza kutambola, tozo mwona deja mulili. Tozo mwona mulili na makambu uza kusala. Eske visa mtu eokende koyemba, eske fali uza kapable pena ya kolobake ba visa nde mtu eokende kusala musala. Soki ba bandiko tuna, soki ba ofisi ya immigration lelo ba kanyi mtu loko la Jael, ba kutuna oyaki atake ki, oza mizisete, oza chanterite, oyaki kosala nini na F victim. Soki akuta nini, ba memye li boso ambila bo yako, lenga, nini yako loba. Ba kofaksi wana, azaki na maroki yao, mwana mwasi simple kaka, afuka misaki ye, wana azaku tumbila te, ebongo soki akuta nina ambila na poto. Fali, ezana batu, Bazo sepela na yote, baza pe wana, bazo sepela na yote, zala pridan. Batu oyo za kukabela visa. Objectif eza nini? Paske monde ya lelo, oko kiko koti sa pe tretre na makambu na yo. Oyebite nani nde nani? Oyebite nani nde nani? Ba oyo baza kukumisa yo lelo. Lobi bazalaki batu ya batu misusu we. Ozoye bate nani nde espio, nani nde mutu ya solo. Sika, Batu bakomi ko lobela ke no fali apesa bango visa bakende ke bazongi bazo seka batu ya fere. Nga nazana fierté kumona ete, ce n'est pas visa mutebeta ka miziki. Nazana fierté ko lobake, ce n'est pas batu ebelende babeta ka miziki.
soki oyebi miziki oyebi na yo et puis soki oyebi te oyebi te ata soki ba pesi o bakabelo mipiko ya visa soki oza bonté okoza la bonté fali oza na don ya koyemba te oza na don ya miziki te ata soki bakabeli yo 1 million ya ba visa don eza ya yo te eza don na yo te makambo ya miziki mais par contre soki ozimu to lokola fere aza na don ya miziki don eza miziki eza don na ye woko change yango te bato lokola ba inosi baza na ba don na bango baza na ba talent eza eloko ya nzambe ba héritier tanabe mais yo fali na génération na bino oza na don te oza pe na talent te oza kaka donc par mutu ba fabriquer ko fabriquer sika na elo na nini na faiblesse oyo moko za ko sentir e pai na yo faiblesse na yo yango komisa yo na niveau bo ototune faiblesse na yo oyebi ke yo moko okokate il faut ko sala ba polémique il faut ko luxa makambo ba visa pona ko kosa désordre awa fere asali abeti concert na ye asala ki promotion ya bilobela te asala ki manini ma marketing ya ko bebisa te Atika la jamais kokota na ba ambassade ko sale lo likitate il est toujours là aza ko pesa pe yo ta oke ne ko sala makambo na yo et puis to juger mais comme yo sika olingaka ozala kaka yo moko yo olingaka balobela kaka yo yo olingaka batu nyoso bazala mabe yo ndo zala bien malheureusement ki professionnalisme yango pe eboya yo malheureusement don ozana ngote malheureusement tala pe ozana ngote otanga na yo pe mingi te entourage au comité wana ebuza kolobake fallait faire za la kan entourage amabe soki batali makambo edi badjata za ko sala na le ba soki ba mikoloyo est-ce que za na mutu ya age na ye o ya za pembeni ya fere au ko sala makambo wana makambo edi badjata zo sala aza ko embrasser batu soit disant marié azo embrasser batu a public wanande entourage na yo mais musoki muta marketing na yo fali aza ko tia ba concert ya lokuta festival aza ko komisa ngo concert juste pona ko sala base na mutu lokola faire goal ikaka bino batbolo bakaboza ba international ko c'est vous kaka bole kaka nous sommes moi fali ya international mais comment ba base ya ba loko ezo tia bino panzi likolo comment ba base ya ba loko ezo tia bino panzi likolo bino bosi bo yoka bona boya zo kende poto azola azo kumisa ba visa ayebi ki aza international pona ye visa ezo lo kote bo yoka ba inosbi azako kumisa ba azo kumisa pona visa me akende na ekipe mobimba libanda bosi bo yoki fere azako kumisa ba visa mais bino ne ba soit disant international za kumisa visa eza ko lakisa a plus forte raison que vous n'êtes même pas international c'est un débrouillard il fait juste maligasser les gens il fait juste embrouiller les gens distraire les gens pour na ko lakisa bango que eza numéro 1 pendant qu'il est même pas numéro 1 bino ko kanisi ko beta soki arena nde ko zala numéro 1 est-ce que Snoop Dogg a beta arena mais est-ce qu'il fallait aller qui est na aisance dans le monde? Est-ce qu'il fallait aller qui est na notoriété? Est-ce qu'aller qui est na banzembo? Kozala arrogant boyé, ce n'est pas bien. Arrogance on a mutuza ko boma fali. Arrogance on a muté bomi mungongo na ye. Arrogance on a muté bomi musique na ye. Visant boza ko tout elango tolo même entourage mobimba kobana na président tina mutu ya se bozo wele bozo lobela visa on dirait Jésus mutu ayebo yambi Jésus na vie na bino visa simple même bana babolo donc babola bakendeke poto pamba poto eloko koma eloko pamba mais bino bozo komisa ngo eloko ya danger banda ba papa wemba ba luambo makiadi bakenda poto kombe defana ba orchestre wera mema na ba comédien na poto atikala jamais ko tout elango tolo mais bino kaka na mini na ta oyo o mutu nyoso zokende poto bino bozi visa bokomi ko sale lango bokomi ko yembela visa alléluia et puis mutu ya boy boza ko loba aza star munene ça c'est star za la kabongo international mais international azo stuke la visa bongo bokende libanda na nini soki bozo stuke la visa ba oyo
ba communicateur na bino on peut comprendre bango parce que ce sont des affaires qui sont grandies dans la rue ba grandir na kati ya malheur pauvreté makasi pour na bango kozwa visa ezaneti o pesi bango lola mais azokende na poto azoye batiso okende kosala nini na poto bako tina na mutu na poto ke na poto okende kosala nini wana nde question monene ba vision baza kozwa ekobeta miziki te ba visa oyo falaza kopesa ba oyo nyoso wana ekobeta miziki te fali soki ata soki opesi 50 batu 50 personnes 50 personnes ba visa soki oza bonte oza la bonte et puis batu wana soki bakimi baza konteneti bangulu soki batu wana bakimi baza ko konteneti bangulu depuis obanda kokenda poto depuis obanda makambo poto batu bakendeke batu batikalaka depuis ba nini ba besi ba baza ko tikala donc fali so to bandi ko konté ba ngulu ya fali ba komi ebele alors ngana za ko soulever kaka alarme dans le cas où fali a eu problème bino ba congolais bomitungisate so ki fali a eu problème ba to lokola ba Jael show nde ba ko ya kufunda ye parce que ye mutu aza ko mema ba to lokola ye na poto ba ngulu na ye ba mwana na tour oyo pe ba ngulu nusu ba ko ya Fali, c'est comme si Azako so, Azako teka, Azako sa la copie, ba pesi mbongo, asali ba copie ba visa pour Azana na accès et pas à Catherine. Ye Azako lia ba mbongo. Tant sou bazo kabola pe mbongo na madame wana. Petit so se bimaki. Toko ye ba makambo kala mingite. Ba vérité ekobima. Fali zala pre yako samba. Parce que ndenge petit so bimaki, ba to okene nangoti na suka. Soki esali ke, na kacha makambo wana. Eza na ki makambo kingulu na kati. Soki esali ke, na kati ya makambo wana, ozo mema bangulu, ozo koteka ba visa ya ngulu, okozwa probleme un jour. Makambo wa mindele, ekendeke lelo na lobite, ezwa kata, po ba zwayo, po ba chona prison. Mundele azala ka kamaradi ya mutute, azala ka kamaradi ya bentere, mukolo entere na ye ekosila, bako kangayo fali. Mukolo entere na ye ekosila, ba okangayo fali okomi na niveau ya kozala trop prida parce que un jour koma ta poto boye bakangio oyebite soki bato oza komema baza komema nini parce que baza koya na kombo na yo soki ba memi babiloko ya mabe yo mutu bakokanga ngaite ngana za kusala kaka analyse pe kosala kokebisa entourage ya fali et puis baza la prida na makamba za kosala toujours ka ke baza koteka ba visa badili ba mbongo yeso ko pesi mbongo me ozana droit ko lobati ufani na okimia basale lio makambo oye na poi community nani nini e victime community agence ya voyage place baza ko sala ba visa soki tala kaka yango nde ezoko sape ba ngulu na ndenge na ligne ya e victime kote a fali soki lelo bakangi fali boka mwati. C'est parce que a komi mutu ya agence ya voyage batu baza kozwa avion a partir ya F victime ba visa partir ya F victime po ba kende poto et puis bazo kende pona kotikala donc il fali ye mutu aza komema bango ye mutu aza ko fungola nzela ya kingulu na ndenge ya katimini ndenge tozoyoka ndenge tozotalela makambu na réseaux sociaux on a lobakite nana aza kolobana nga na esprit ya bien so bo sepe na video bo like bo commenter. Na asir ke boko partager angope. Ngamtu na bino Gilmas toujours na kati ya ba vérité pure.